Ouais. Nalela ya Bribel Matutu. Yonde makamwe, yonde machine à ordinateur. Congo de filles, tozan pona yo, topesi yo longonyo. Patuna mokili, Bribel Matutu, yonde makamwe. Ayulule, boulou C'est un... Mais c'est pas une... lisusu bayebenganga oza mwasi na nzela na taxi nakomi wana na lemba nakuti bazali wana ba président modéré balianza mobikisi Michel Bozo junior asala mona koko donc bazali ma ebele na est-ce qu'on a tenu on a joué là ka tenu on a mbeli pululu tenu on a jigel il a eu un chocolat boye na pantola silvestre ba bar mo ya pembe mibale na mipanzi na ya ba lox wana tant na ye tournage oyo abengaki ngai président mayo ntango atalinga asinga eske bino nyonso miso doso asinga ye mo oza boye no moto ozwi makambo wana makambo wana mo nde bavanti asinga en plus longola bilamba oyo tourne ya bilamba oyo takoti na parlage bilamba oyo abwaki elinga so ntango apona bilamba nayebika bapulula ye moto bakisi pululu boye aliaka bato ndoki na moso bilamba abwaki elinga na bangi na bite ya pouvoir. Bienvenue à très cher internaute, il y a Congo de filles. Merci à abonné fidèle Nabiso. Nous avons sabine que Nga Wabine Mustafa Malim de Bomesana Nangai. Yanga vraiment bazala kawana ba mesana nanga déjà tout ça la musalo za rapport na ba information ngo sala que to diffuser les baignos so ba mesana ko landa biso et puis ba o nyoso baza ba abonné Nabiso ya Congo de filles. Baignos so baza ba abonné Nabiso partout dans le monde entier. Na banda bote sans que na remercier ba o bazala kawana ba soutenaka biso salaka ya liboso zali mon boss Bribel Matutu maman Priscille Chango si ma caméra Joël Kouete na assistance Elisampo lelo toza wapi toza na Selembao toye panani kosala nini pepo na nini toye koluka ndeko moko oyo ebele bayebi et puis bayebaki Aza étoile montante par rapport à Maramonde to bakabato ya théâtre bata maboke donc le Jigel le bassurement Poulou donc Poulou le 2 donc Poulou na inde to komeka kobeta na masolo par rapport à parcours ya vie artistique na ye et puis to beta pourquoi le kaka il faut Azala Poulou 2 donc kalati tozobenga ye aya akota et puis tomeka kosolola na ye parcours ya vie na ye et puis mosala na azosala Poulou ye wana de azoya botala donc lelo toyo ya mandego tomeka na kobeta na ye lisolo par rapport nde masolo ezalaka kaka pardon oh là on zéro à tout ça l'émission de papa oh ici boni kitona h kitona makasi mais boneni la semaine bato bele baolinga bamona vraiment nanu Jigel ozonga nao na Jigel longa nao na Poulou. Ouais, c'est la star du moment Jigel Mangani Poulou fils de Pedena dans Mastor. Si.
Bonne santé. Ouais, ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Tout va bien par la grâce de Dieu. Tu es vraiment aux affaires nayo. Ma belende balobara ma belle femme di mayo avant vraiment que ne pas battre le sous la charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc ma belle nayo indi mayo nego Jigel lelo to betali sur le parcours artistique nayo. Bao no so ba mo nayo lelo. Pulu menga na ebi nego Jigel mangani yango Jigel Mangani. Jigel Mangani. Tout le temps moi parcours bandit théâtre. Artiste Jigel Mangani a bandit théâtre en l'an 2002. La banda qui a simediza ACK Bandal groupe Mozaï wana. La banda ko kambabiso mais ko sala ke simagité. Bango ba potana ki bakabwani. Nenga na susika ya musalata na kité kuna na kota kotra ba groupe ba na leki depuis 2002 wana. Mais na rotanga na fiske ata deux groupes au nom na leki aussi na tangi ko sa ko bien pour président na 2008 tomba ba président pour nous près à son nom tombe kitaki na balonga na groupe ya président Saïsaï ngana zali muto na kusiko kota pa président Saïsaï wana eba ngo président Fiston Saïsaï avant na venir ndi babuma numéro 45 donc etina na Fiston Saïsaï ti comme c'est mo bo Fiston Saïsaï ba kabele mutu gabani wana rap meni après mais on n'est pas et pas de ce Fiston Saïsaï tant ba ça départ na bango ba okende ba voyage au président Ranson Magi Bango na ba président Zeni double Zeni chona ba la duchesse apprécié la moté sikaza président Mike la duchesse et puis Hans Luzolo président Dutse Kapanga la ndé makambo président Dutse Kapanga ndé makambo bango so moté a trouvé na Jani Fay José de Londres Sida bilele donc tant sko président au voyage nena sima babatsa au kambabiso bakambaki bienté les artistes Jigel a quitté le groupe de président Saïsaï. Donc c'était 2010. Mais on a mis na bundi. Mais si qu'on compte la 4 groupe ya Mastor. Et le bobo na PD nada. Et pas pour dire mais ce qu'on a fait pendant 8 ans na Vandi na kotaki na groupe na na 2013 après la loi mère na kota groupe PD nada et pendant na sali 6 ans na sali 6 ans pendant et pas PD nada et pendant na comme chef en répétition et pendant na na format qui na théâtre nengeza la cinéma la art aux écats na sali fo bimisango et pendant na na style oyo kana ba système on a combo Jigel on a peut faire pour nous pas à la inae après on a mais tant le pas nada na comme président na groupe na étoile d'art na banda donc to tia boulot si to en plein tournage to tourner le bisobo de to ya pe wala ba ni senga fait tout ça ou tout ça là pour na ba femme ya pour nous pour na ba femme ya pour nous ba ta la biso siko ba pa les abonnés parcours na yo zandenge wana Jigel Mangani lelo pulu olobi tango pulu azalaki yo po azalaki eloko nini esalaka yo o incarna ka ba rôle ndenge pulu abandai ko sala pulu o artiste basé belé o ko zona pe artiste mosusu na yo préféraki de son vivant o banda ko imiter ndenge abandai ko sala moni en vrai dire mutunyos na mukitoro bango babota batu bébé. Donc, nous sommes si pour la lipasse, même si la commune, moi, aussi, na pays, donc, pour nous, tant que en vie, nous avons des lipasse, il y a tant de découvert, la vie que MK Senta et donc, tant que bon, tant pour nous, nous avons en vie, on a pour nous, pour te vendre dans le quartier, donc, pour l'arrivée dans le temps, tozana na ye puda une fois talanga na ndaku avant mukile découvrir pour nous et le star bazeba bagate pour nous avant na selembao pour avant na venir bila na se ngala avant na venir kinkoli entre bila na kinkoli la venir mo kabula bisa ya venir tsele donc pour la sap na longe bena e bila eti na venir na bisa lukanga ngapa no sele fo na longe kinkoli na keti e bila kokuta na ba via so sikwa c'est un champagne pour monter après ça pour nous comme champagne vient nga chez Gedan le latika na monde art chez Gary et na grand star
bato bayebi même pas poser ça ici à Kenya puis c'est moi beaucoup donc moi Kenya pas chez Geda pas na pour nous donc on est pas vendre ensemble pour arriver nanga copier ils a mabete pour mutsuro samsa malamu balanga kaka donc tant na moneka samsa na bien ninga na ya déjà motongo mais ba découvrir ngandete ba pesa nga pe chance pour déjà bimali liboso nanga ala qui vient na mingi ti lelo donc c'est ça comme quand même artiste à par ba œuvre tant les autres na mambunda pour nous tous na pour nous to kana no molo ko mo pe ba question musu so ya merci Masaki mais un peu ko balancer le biso pour nous les artistes complet il était comédien et puis danseur musicien bon c'est bien pour qu'on ait total anano que vous avez réincarné mais est-ce que vous avez comme appelé par rapport à côté danse par rapport à chant tout le monde en peut bon là bato baluka kosa barolo la nga pulu la kufa nga nesundo ngande pour nga na ma to koma wana na balolo moko boye rolo ezaka facilité soko sala mo yembaka et puis binaka pesa pe makambo ya facilité ya na facilité ko donc pesa makambo na pesa na ndo tala kasi na yebi na ngate mais na pesa makambo na danse c'est bon c'est ça la monde Poulou c'est pas merci vraiment artiste Jigel Poulou toujours on a une émission à Bicho merci vraiment on a confirmé que aux artistes complets par rapport à rôle aux autres incarné Poulou de son vivant azalaki artiste comédien et puis musicien danseur na moni yango pa na yo ndeko Jigel na groupe ya PD Nada nde tolobaka master ozalaki vraiment makasité ezalaki dia nini pardon na groupe ya Le Soleil ya PD Nada ozalaki vraiment makasité na ndenge lelo yebana ezalaki dia nini moni et pas président Nada yazaki président nanga moi azalaki na simple acteur akomisenga chef à répétition mais na opesa ndenge lelo na nde na opesa te donc c'est wana ezalaki wana balimite moko po chef aza soki ye akomi pièce na ye aoyebi so joue boye okodeborde te okojoue nini te donc na nde opesa kaka na moment wana oyo esengeli na pesa mais lelo to nazwi makambo nazwi babilamba bapesinga nkombo pulupulu bapesinga babilamba donc esengi efai nakota na bima mpo lelo mokili ninga na boye ezalaki facilité yango tosali yango makambo deja yango pulupulu la star du moment remplaçant valable sa tâche ya Poulou tozomona na bilamba tokota mbala moko na bel émission na biso tozomona na bilamba ya moweyo atika biso Poulou ebandaki na ndenge nini po bato ba incarnaka rôle ya Poulou bazebele mwana na ye moko pe fils biologique na ye ajouaka pe rôle wana bazwaki bilamba bapesa ye te baye kopesa ngo ndeko Jigel oyo lelo azali Poulou merci na lobelo moko boye mpona mwana biso Jessie mwana Poulou nga loba elo moko boye petit wana ayebi na mwamba théâtre te ni idole oyo toyojouer ya papa na ye
lelo pe akoma luka asala neti papa na me ngai oyo epesanga mpasi yake age ya petit na biso jesie na mokie nasengaka nao na mwana wana atanga na classe soki kaza artiste eutaki mpe nzambe atangamaki babengama artiste na monde na mokili oyo un jour ekoganga ekobima ye nga na bani théâtre na 2002 eyosimba na neni na kembi parce que petit nanga alona mwana mokie nga na préféré atanga na classe après classe soki esengiki asala art osala art wana mpe nanga na koapuye akende liboso mais kokatisa no petit ntik kosala mosala oyo eza bien te classe eza vie ya motu ntango mpo okoma président oluka ifo komaka scénario bakokomela yo te donc nga na osenga na petit nanga mwana nanga astanga classe babiso pe so basoutien nzambe asungi mona to ya pe ka to soutenir ba betidi ya petit na biso po nga mona ka mwana nga mona pula mwana nga bana top pula ba bana nga famille tu ya pula za famille nga o za kilo so ki no likambo funa kende obligé pende bo tanga bo mona wa pula da na dam ta famille wana kota na famille wana tongo merci ko zana bilamba yo ba pesa ngo muntu no sote eza pouvoir naobeta lisolo yango ndenge ezala matanga pulu akufi nasali ye nzembo wana ekoti poto na espace ya une semaine ebeti plus de 20 000 cas na ye na morgue ju babimisi pululu na ye na morgue ya cinquantenaire nakuta na pomba leader lokola nga na pomba tandeko so pomba bisinga jigel pona ye na jigel mais na ojouer ka boule asinga jigel benanga cop moko zawa na opes na nga na peso na branche na cop wa nga na bisika okay na obenga o to na koti na kati ya hôpital na pembe na morgue na omona ya mayonnaise président mayo na bengi ye président bonjour merci président pardon kabela ta numéro na yo asina na pe numéro na yo numéro na nga pa ebenga pété sota na singa bongo et décourager moi maman me soit telling us oh il te jouera pour nous c'est là président asina bon ça va je numéro na nga bon OK pesa nga yo tonga na pesa ya nga maman ya bipé na singa numéro na nga benga nga lobi merci nazongi ndako na butu yemera benginga asinga papa lobi yaka na teni bebe nini ba na tongo lisusu bayebenga nga oza mwasena na nzela na taxi nakomi wana na lemba nakuti bazali wana ba président modéré balianza mobikisi Michel Bozo junior asala mwana koko donc bazali ma ebele na esko na teni na jouelaka teni na mbeli pululu teni ya jigel il a eu un chocolat boye na pantola silvestre babara mo ya pembe mibale na mipanzi na ya ba lox wana tant na ye tournage o abenga ngeba président mayo tant atalinga asinga est-ce que bien so miso de asinga yemo zabo yemo mtoji makambo wana makambo ala mo nde ba 26 asinga en plus le wala bilamba o tourner bilamba o takoti na parlage bilamba o abua kelinga so tanga pona bilamba na yebika ba pula ye mutaka kisi pulu bo yalia batu ndoki na moso bilamba abua kelinga la bangi la bité ya pouvoir na bilamba pulu bo bilamba ki malati e besinga susu makambo na santé nde mokili ngo jour ngo na bandemo za TV na roba nyeso te maintenant la tanga na santé de pouvoir makambo mbala moko chef Michel Bozo o eso besinga d'avance mieux comment ya la jigel banda le nga la longoli yango banda yo la baptisé pulu nga tuni pulu ça veut dire quoi singa pulu de donc pulu la kufi yo na santi que wati bilamba ba pesinga na kombo la nga jigel ba nga bilamba na ataki ba nga na kombo na zali nango ba pesinga kombo sika bilamba sika junior asala mo ya kokabisinga mo so beti ya bino no se degiza wana tsaka ligne wana pulu la zana ba yo santi no mutu luka abakise loko moko boye comme vraiment pour comme pena pululu usala nga bien lianza pe après ko tourner lianza benga pembe abenga pembeni to solola ki absinga mwana mai na tali tati déjà ça va ma pitié vitesse eza ba koti singa ma papa indusa na comprendre vitesse ndi yango lelo mukili ndimi donc esala nga bien pour ki pulu bo na jeune papa Sudiata na jeune ba vidéo ba lianza mobikisi ya moderne na jeune ba Michel Bozo na jeune ba junior na jeune président mayonnaise donc tala président mayaza na pulu na ye moko boye mabenga linga jigel ya ko jouer na pulu nanga donc ça l'a fier et c'est pardon ça l'a bien par rapport que comment président mayonnaise
kobenganga na ko jouer na njonzi na ndeko nanga mususu sala nga bien na bara le moko boye bandeko nyonso bo jouer le langa pulu pour déjà kufi wana micho ngani na moko pulu conseil gratuit bandeko nyonso bo jouer le langa pulu boza la presser na vite boza la tana bino soko luki oza la presser na vie obela liboma ok ne pas maman moko papa moko ba sukola ya sala boye pour na succès ndeko nanga o mikosa tikanga na reni ezata nanga nzambe ayobi ke yo pota na ozo be pour reni nzambe za juste donc nga kopesa conseil ezaka bona bande ba jouer le rôle nga peut-être so bano ba pulu baze belé yo keba yo ni senga pe funa kota bona bima liboso na yo so continue po me restango kanga me suki wala nga la leke da mo ko musika yango okufi to be liboma nga ba lo mo be pulu nde makambo nzambe solution merci pulu makambo nzambe solution mais obeti solo bao bayambaki yo babimisaki bilamba ya mowei bapesi yo tozonga wana bapesi yo bilamba ya mowei yo moko lobiki ayebi eke azalaki mutu akisi azalaki mutu aboyeboye epuis babendaki yo par rapport à imbusa mais par rapport à imbusa toloba mpe ke non mpo toyebi ke na monde ya théâtre kosokola mpe comment peut-être basokolaki yo mpe bakotaki mpe makambo yango mpe lelo esimbi basuko nga na oyo bango na tvt okomama bayebi na basalaki mpo nga lelo babelenga pulu remplaçant valable eza wana ndenge mabeti ezaka par rapport ke ntango naozwada role oyo boye bango ke bapululu baza na ngola baza na lumbashi baza wapi na poto mpe pulu mao na paris azali mais na minute oyo bango tu wana nga naloka papa na bango numero 1 ezanga pulu remplaçant valable sa tâche tala nga esalanga bien navandi na opesa répétition lendi président Nada Mastor bana kisangani akomeli nga na WhatsApp abenga bonjour master boni papa kisite malembe tsanzambe liboso awa la kisangani ba otuna biso kombo na yo songana otala la kisangani badake lianza mobikisi président Mayo président Nada président Videloin Chuke bakebele mais soko la komi na kisangani bato yango pulu nada tellement na peur na nga akoki te akomeli nga donc esala nga bien ezata na ngai botika nga na renier eyaka ata na ngai bopesa nga mpe na chance bofungola nga baporte bozala mpe na souci ya kosoutenir nga mpo mosala art sans mbongo tokoévolue te fona leka na baémission fona sala bagag fona tourner il faut répéter place à bien fona lekisala biloko na tv nga moko fona lata bien nano pieto bamango ebele esenga soutien nga moko ata 50 fe 4 na nango te esengaka bino nde bafani na pululu epuis bafani na pulupulu banyonso balingaka art ya mboka na biso Congo botala mpe nga bomeko soutenir ekosala bien donc c'est ça quoi donc otanga komba pulupulu na monde eza facile te eya na makambo yango na koloba eza na makambo me tozonga nao na kipulupulu mpo tozochite kala mingi te mwa liloko vraiment ya kipulupulu po vraiment yango nde mpo tant tomona tene oyo tozorappele biso eloko wana mingimingi pululu kipulupulu vraiment epesa lisusu makambo bao nyonso bakolanda biso sia boni o solo ya muta moto abaisi biso kesimba moto yebisa biso kota wapi boso yebisa mama nyonso alamba asimba moto te yosimbaki moto ya makala to ya nini bo asi moto nyonso moto nyonso soya ya nini mais papa pede Nada ozalaki boye te mais lelo obimi kaka libanda mais okomi boye nde mais asi nasala na amu omoni naza natia masala na amu nga mpe fazala na amu foza na makambo amu mais sikoyo lelo tomoni yo komba groupe na wana nini etodade pulupulu nde na amu sikoyo pesa biso nanu makambo na yo eza ndenge nini epuis olekaka nanu na chaîne nini awa nde naza na repeta lundi mercredi vendredi eza bajournal ya lundi mercredi vendredi na canal na ir na 16h20 so botya bomona pulupulu nde makambo na tourné déjà na ontia groupe na tournaki peka mpe na tourné bido supu na tourné bipo océan na nde makambo pulupulu nde makambo merci toyoka lisusu mwa danse par rapport ya pulupulu makambo merci botuna nini napesa mo elemo
Lobana le lokango. Tosola oui. Tosola. Ensemble, tosola. Merci. Plus égale combien? Égale combien? Merci. Merci on a mon ami necha mutuna mwe kotala nye. Omo finga batu tona batala tona balabala ba beta biso. Non, on sabino soyo oza plus et bien parce qu'on est mais tu vas passer on est 11 on m'a sabino bizarre on m'a demandé raza batate Adoyo tanga. Oh, yoza. Ni baza batate. Botu na nini? Merci. Soyi osami atani bae. Ba personne atani bae, ba bisia pour personne ni bone mo yo pe ni mo otia na nini? Otia nini? Otia nini? Na sami atani bae. Là na lie mo la personne mo et si na otia nini? Même ma soeur so simili ate ba ebiso olie mo pesi mi no mo o tika na chassis ma futa mabo Ya solo ofumoni ya mémoire. Si merci. Mais tozonga nano na Jigel. Namoni wana bandeko ndeko mwasi aza wana azobeta mbunda kitoko makasi soko okopresente artiste ase présenter yazara na kati ya groupe quoi po bazali pene bele mais lelo yebi kaka boy moi retard ngati ya bino ndeko artiste on na poto ba ya bino artiste macheta moni abeta mbunda na show abeta mbunda ya musala to kaka actrice merci. Bino artiste donc artiste ya étoile d'art de Jigel Mangani les remplaçants valables Chico Poulou donc yende makambo na topesaka makambo ya loba mingi ate na pesaka mbote na bato nyonso balinga biso mbote pardon ma question kozala pembeni ya ndeko Jigel Mangani Poulou lelo est-ce que ozomonaka avenir ezali avenir ezali mama assurance meza nini ntango ozotravaille na ye bon assurance na ngai nango bandeni est-ce que ozomona ezopromettre onaloba ebika lobi esimba komona biso mpe etangama nde ya bamama miso etangama ya baidole na ngai bamasila bisalo sp donc nzambe liboso ndenge olobanda olobaka mwa bambote na yo bambote okopesa na nani napesi bambote na ngai na idole na ngai mama sila bisalo sb mwana oyo abimi na style na yo donc nayebi bapasi ozali omona pesa makambo mwana bima napesi mbote pa oncle na ngai na Belgique Gilles Lumu Fistine Lumu na Londres pesi mbote pa mama na ngai Kabibi Ngole Jojo Mbala Pierrette Konkozoni esika masia Priska donc ebino yango wana. Merci Yaya, vraiment ça nous fait plaisir tout le monde artiste mzaga pembeni awa Masaki Tempo. Ouais, bela Fabrice Masaki Tempo. Mingi toka simara ya leader na biso les jeunes leaders pour nous les makambo nous amène des solutions toka toujours na vision tout le monde a ni ba sollicitation belé tout le monde ba solliciter ba so belé donc nous amène merci mingi ni pour que musika te na kotuna zela ba te ko sala papa ko kena mun ko kena na mangute lelo boyaka boye pour nous luka bandaki quelque part et pour nous bandaki quelque part Jigel le azana bino est-ce que vous êtes fidèle envers ye que nous ndenge azana bino lelo boye banda na na moi passe ndenge ko bage ata 50 fois ko kata na yate lelo moi ba soutien ye vous êtes fidèle kaka pembeni na ye bon to mona mona ka wabika misi ana asema yechola
tomoni penaki présence o Jigel Mangani bizala na sika mai ochola do mokolo mai ekozala sute na namoni ekolanda kote mai ezali vraiment tomona ngo vraiment donc Jigel Mangani aza pena na makambo tolobaka ya makambo pene eza pena ya solo pene ezali donc tolanda kaka donc apena donc ana vision mpona naka sika pamba te naka suka sika vision ezali nde nayaka esomona aza awa sika namoni mpena vision pene ezali ya makambo bien ezali bambote na yo po toleka mbote nanga mingimingi na opesa kaka jeune production jeune sente ebele napesi kaka ve na ngai Remi Mbala le grand commissionnaire napesi Jean Mario Pepe Tuki bambote ebele Jean Mario Guy Patrick na Cape Town bambote ebele Yolan Mbata napesi Kaïs Kato Marada France napesi bambote ebele epa ya nani epa ya Nadège Aïssa bambote ebele merci ndeko mosusu omoni mosusu ndeko komonani merci komona nga Abraham Fraîcheur pembe na pulupulu kaka pembe na lia nanga pulupulu napesa toujours na style de Londres na style de Londres de makambo bilele biso to bato esika salité eza yango so nakomi napesi ma aspect nga na Fraîcheur. Est-ce que lelo vraiment ndenge okoti monde yango ya art monde ya théâtre monde ya cinéma ozomona ke par rapport na yo okokoma mpe koassume baresponsabilité ya role ozolinga ojouer oui avec nzambe nyonso esimaka donc naza chance nzambe asanga ngolu à travers leader nanga polu Jigel Mangani naza chance omona baartiste oyo bagrand bavi de loin balianza bakele yangani loadinola esanga mama na plaisir na cœur donc nakomprendre nga mpe ndenge niveau leader nanga kominga mpe nakomango un jour avec patience donc naza kondima wana par rapport à bandeko nyonso bazoleka bambote na yo kozala ba nani bokomprendre eza direct tozama na balabala mwa ambiance oyo mwa makelele ezalaka vraiment na Kinshasa tozalaka kaka ndenge wana bambote na kopesa mpa banani mbote liboso napesi na mama Mimi Menga mama sociale na Fairland donc mama artiste Fraîcheur mwana polu Jigel Mangani napesi mbote ebele kuna na Fairland donc mais yomokanisa wa mwana alelo mbote na mama nanga mama Nadine Paris mbote na papa nanga na Paris papa André mbote na leki nanga pe na Paris ardi ya Abraham Fraîcheur pe so mbote et famille nanga mobimba mbote belé et puis les amis de Pulu na kin pe na poto mbote na bino ngo merci artiste Fraîcheur na moninga Fraîcheur les gars tozonga voto cité ndeko Jigel Mangani Pulu to yamaki vraiment na chef na yo par rapport à bandeko nyonso bakolanda yo lelo na site na biso maloba na yo kozala nini po to banede ya kochite po avant aussi ça peut te kobeta mwa loko par rapport ya pulu kaka merci wa to Samson na suka moi danse to molo moi pulu aye tant le baga pulu aye eza message toloba toyembaka te tika toyemba donc elobi boye pulu aye donc azalaki te na ye tan nanga yo yaya leki koko ozalaka na succès te mpo ozalaki na succès pusananga dimi pulu bakota avanda donc c'est ça yo oza na site na internet oza na mposa pulu asalela bagag oza na mposa pulu asalela bafilme nazopesa numero ocontacte nga ngamona yambaka telefone mpo nazalaka humble kosala émission nasengaka mbongo te nalobaka yango nasengaka mbongo te boyeka na équipe totourne na biso nga nanga teke ono apana jue epesanga $20 te nga nanga naposa na bino bongo naposa na nga donc soko olingi obenga nga obenga na plus 243 89 680 46 69 plus 243 89 680 46 69 nakosenga na bandeko bazala na motema ya kosunga bandeko na motema ya kosoutenir bosoutenir nga artiste na bino Jigel Pulu kojouer na nga role oyo tozosala yango mpo tobosana image ya Pulu te plus tard tomona baartiste ebele bastar ebele le bakufa lelo mpe na moko totanga su komona bango te mais nga komona nga ndenge nazawa après 5 ans ou 10 ans ndenge nzambe omema mosu atenga yayo pena
la raison sanga pululu so na mona comment on pululu donc c'est ça nazala ba projet oza ke fona sala mais nazala ba difficulté nazala ba difficulté mandobele ba caméra mambo ba site soutien producteur azate na obunda na FPRC na ba projet il faut na beta tour na mona bana pululu surtout na décembre pour la rosa inani fona kende na mona bango est-ce que na deka maboko na makolo so bino soutenir ngate pour la koksa ba rêve wana koksa na ndengeni donc c'est nga bino bozana simalanga pour nga pena avancer na sala oyo na zobongisa na sala ya malamu. C'est ça, artiste pour azali lakini déjà na zoleka na la chaîne na chaîne YouTube na zape na site nanga Pulu TV so beti Pulu TV bo s'abonner et puis autant la vidéo et ça la va bien. Jigal, excusez-moi, question par rapport à continuer question nanga souke kozala bele balingaka baye ba nini tindaka yo kende na tombe ya Pululu oyo pesanga tindanga na kende tombe ya Pululu omoni tant pour la kufi donc je dirais que donc on a balabala to kanga ma balabala eza émission zo kana baba donc so mutalinga le kana mutu ka photo le qui ça bon comprendre biso donc ne baba no babi l'artiste le plus aimé Jigel Pulu donc quartier avenue bana tout ba sepela et ça la bien donc Rocky mabango tani na besoin na bango de la fula la biso donc na ndeko le babu autre question ni ne pousser na ke na cimetière à Pululu que nous sommes makambuga ndezo le baba ko bato be ba lobage no ke ndo sala moi ba cérémonie pour récupérer ba nini non ko apesa ke bilamba mezanga ki eloko mo yango ke ndaka na cimetière yango lobi parce que on a joué bilamba na taille bilamba za Pululu et c'est là qui fait na kuta na yina sula na na mukili kozala bengate idole oyo eza ya Pululu babayebanga te bayebande Pululu soto nazwi makambo babenga remplaçant na ye ayina banda kolia bafufu nakoma orgueille nakoma bilo moko boye mpo nga nde Pulu non natalaki liboso natalisi mabi te fona kende place bakunda Pululu nazongi sikoyo place bakunda Pululu epuis nakenda wana na bilamba ya ndako te nalata na bien teni na ye na etina nécropole place bakunda Pululu napesaka mingi bamerci na papa Chara Congo mpo babimiselanga na ndenge gouvernement epesanga soutien ya mutuka bapesanga mutuka ya Sokoda nga Pulu ata mwana mutuka ya Sokoda gouvernement epesinga mpo nakende tina cimetière ya Pululu donc nakenda bien teni natali sikoyo tombe ya Pululu na bandolela kolela nga elali ya pasi wana eza ya nini Pululu asalaki ya mingi na monde Pululu asekisi bato abikisi bango na hôpital akokoseka tako nini ntango moko Pululu ekisi ngai abandi oseka Pululu asepelisi biso na kati ya mboka oyo Pululu akomaki star partout dans le monde entier bakomaki kolinga ye bakomaki kosepela na ye na kotala position bakundela Pululu nga Pululu lipasa na ye nasepela ye nango te Pululu batie place ya bastar te pour so koti nécropole bana koto ela ba mari misambu bakundaka bango ba papa wana batambongo balembo loto banani bana ba place bakundaka ozo banda dossier mususu mais to sola ti pula idonga ngasonga lobi yango tene na bete lisulu wana sio mabo bige na sepela inde te nga ndela sepela ite pula la idol na nga ngati na teni be na juillet de bamo na nde Pululu ndela susi pe bana Pululu atiki bana pour na la possibilité te non na zuité donc c'est ça donc Pululu bakunda ye batiela beto ya pamba karo eza te ata mwa couleur mwa lokuta eza te epesanga mpasi baimage wana so botali yango te bokota na Pulu TV bokota na WhatsApp Facebook na Facebook na publier baimage wana etambolaki partout dans le monde bapi bakutana nango eza ngai Pulu nakendaki na cimetière donc elo esalaki bongo parce que nazalaki reconnaissant na bilamba oyo nazwi na role nazojouve na makambo oyo nazwi nabaki te fo nazonga nakende kosola na mokolo bilamba mokolo makambo nde yango nakendaki kosalama bamessage na suka na baye nyonso baolanda yo baremerciement epuis numéro ya telefone totika yo osala mwa eloko moko ya Pulu. merci
nasengi na bafwa nyonso balingai pululu na bafwa nyonso baosepela mpe na nga pulupulu nga mpe nalingaka bino mingi nasengi bosmeka mpe kosoutenir nga bomeka kosoutenir nga mosala eza facile te na obetaka se te eza facile te omweti bambunda boye bambunda oyo ekotoboka mpe lelo mbongo ya kobambango eza te mpo deja ekomisa batrace yango deja da batrace nda konini yango donc ekopanzana mais so ata na 50 francs te ya kobongisa yango yeba deya kende na binelaka bino esengo wana pene ekozala supe na bomo te mpo mbundu toboki mbundu panzana do esenga basoutien mpo mosala esalama nga moko loboko moko na koka te na bandeko na basungaka merci nzamba pambola bino na profiter na pesa mbote ya les amis de Pulupulu partout dans le monde entier les amis de Pulupulu baza nsima Pulupulu bazonga Pulupulu abela te Pulupulu akelela te c'est bien merci nzamba pambola bino na bandisi kotanga bakombo ya les amis de Pulupulu maman mimi menga na Finlande maman sociale merci maman babeza social po bayebi kemera solulaka Mimenga maman social na Finlande na pesi moto na ngana boss Francine Lukubika le mannequin mbonga propre na kati ya Londres Francine Lukubika le mannequin mbonga propre na kati ya Londres papa ya Jérémy Lukubika na pesi moto na nga na garçon capable na Paris Viennet Mila garçon capable les amis de Pulupulu na pesi moto na nga na Pierrot Kivema na kati ya Maroc na pesi moto na nga na Belpina Lukumena sœur na nga ya Tongo Belpina Lukumena na pesi moto na nga na pasteur Jérémy Safari na Goma batoto ya Goma jambo pasteur Jérémy Safari ba président vidéo baza na Goma banada baza na Goma ba président balianza wana Goma simba bango kandongo simba nga ba sentir que non wa fort pasteur Jérémy Safari église Meip Bethlehem na Goma merci la pesi moto na nga na Chida garçon de France la pesi moto na nga na fils Mushidi na kata Jobo butaliaka mbongo na ena bato fils Mushidi merci la pesi moto na nga na venanga Zeno Kisa donc vient appeler sur mbote ya to vieux sur la bien nga déjà na melaki secret na mbongo tindela nga merci Zeno Kisa motema maman na biso Patricia Kisa na Belgique na mbote ya to donc na pesi mbote na nga na JM Santé misapi moko ya propre na pesi mbote na nga na Michel Santé piano ex Moutaferi mutabetaki babiloko moko ya kala tosepela nango tisilelo Michel Santé na Paris oyebisanga kozoya kinsoko ye na mono so esalanga bien Michel Santé na monaki bana basalinga ya video nasepeli makasi na pesi mbote na nga na Joao Mario Guy Patrick na kati ya Afrique du Sud na pesi mbote na nga na Biyombe na Rwanda Jonathan Diayanga papa na Benenata na kati ya France na pesi mbote na nga na mwasi moko ya elengi be mwasi moko ya pembe na kati ya Lille Maria Alves nasuki kaka na Maria Alves mwasi ya pembe na kati ya Lille numéro na nga plus 243 89 680 46 69 plus 243 89 680 46 Maria Alves mwasi ya pembe na kati ya Lille merci kokende musika te nga nazo les annoncer et puis osala biso moloo mo mpona suka merci vraiment na baye nyonso bakolanda biso na Congo Défi merci vraiment ya liboso kozala mambos Fidel Matutu ya maman Précise Sango mon DG mon cordon Lukman Mudimumba ya Babimbolu ya agence Badem oversi kati mabeka la star kaya de Magar de France na joli mabeka konzaren Ravel Boyenga masa na ngai bo s'abonner massivement na Congo Défi bo s'abonner massivement tokutani na numéro mususu totikali bino excuse ndeko Pulu yende
à clôturer par rapport. Merci. Pour nous, Congo défi, tous les maïlis, tous les simana bisoutuana, partout dans le monde quoi, tout le monde. Congo défi, Bribel Matutu.